Jésus, tu as vaincu la mort, terrassé les démons, emporté mes souffrances, tu as gagné. Jésus, tu as vaincu la mort, terrassé les démons, emporté mes souffrances et tu as gagné. Tu es descendu dans la tombe, ravi les clés, libéré les captifs, tu as gagné, champion. Jésus, tu as vaincu la mort, terrassé les démons, emporté mes souffrances et tu as gagné. Jésus, tu as vaincu la mort, terrassé les démons, emporté mes souffrances, tu as gagné. Jésus, tu as vaincu la mort, terrassé les démons, emporté mes souffrances et tu as gagné. Tu es descendu dans la tombe, ravi les clés, libéré les captifs, tu as gagné, champion. Jésus, tu as vaincu la mort, terrassé les démons, emporté mes souffrances et tu as gagné. Tu as déchiré l'ordonnance, dépouillé les... Shalom, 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 monde entier. Shalom, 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 peuple de Dieu. En ce jour de Pâques, nous vous souhaitons bonne fête de Pâques à tous les chrétiens de par le monde. Que Jésus-Christ, qui est notre Pâques, vous bénisse. Jésus-Christ, qui est notre Pâques, qui a été immolé, vous visite davantage, car la Pâques, nous sommes en train de célébrer la Pâques. Et la Pâques, c'est quoi? Nous voulons parler de la mort. En fait, nous témoignons la mort et la résurrection de Jésus-Christ. Le tombeau est vide. Soyez bénis, je suis le messager de la bonne nouvelle, le pasteur Gabin Lan, qui vous tient compagnie déjà ce matin, déjà cet après-midi, déjà ce soir. Ça dépendra de à quel moment que vous allez nous suivre. Et soyez bénis, bénis, bénis. Restez scotchés, ne changez pas. Alors, notre émission est à caractère bilingue. Nzamba Pambola, Congo Brazzaville. Mokonangai, Nzamba Pambola, Kobanda Mokonzi, Mboka, Denis Sassou Nguesso, autorité, notre gouvernement, institution en place, Nzamba Pambola, peuple congolais. Pélissousou Nzamba Pambola, père, il y a réveil. Il y a Congo Brazzaville, autorité ecclésiastique. Kola ibana kopambola, baombona Nzambe, bana Nzambe. En tout cas, bonne fête de Pâques, parce que émission yo, en tout cas, vous allez tourner en haut, Mokolo ya Pâques. Et Jésus, c'est vrai, crucifié à la croix, mais Bakunda qui est 3 jours après, à Sekwaki. Qu'est-ce qui montre que Jésus-Christ n'est pas au tombeau? La preuve, c'est dans les miracles, parce qu'il n'a pas changé. Selon Hébreu, chapitre 13, au verset 8. Alors, nous voulons simplement te dire grand merci. Merci pour la grâce de Dieu. Merci pour ton amour dans nos vies. Merci pour le souffle de vie. Merci pour mon bien-aimé qui est devant sa télévision en train de me regarder. Béni sois-tu, laisse que ton règne vienne. Au nom puissant de Jésus, étends ta main. Cher Saint-Esprit, toi qui es le consolateur, console les cœurs. Dans le nom puissant de Jésus, je recommande toute personne malade, toute personne qui est angoissée, d'aller les visiter et les faire du bien. C'est au nom puissant de Jésus que je stoppe, j'arrête le plan de l'ennemi dans nos vies. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Brazzaville et Pambola. La race bénie de l'Éternel est une vision, est une église, est un ministère, une vision au Nzamba Pesangay. Et la race bénie de l'Éternel n'a jamais une révélation. La race bénie de l'Éternel est Botami un 5 octobre 2006 à Brazzaville. Et Nzambe a pesrabi sous mission, il y a délivrance. En matière de te parler que sur la délivrance, pour ramener bateau des ténèbres à la lumière, bateau babimana ba cachot spirituel. Est-ce que Nzamba sala kawi Nzamba sala na biso na kati ya objectif ya la race bénie de l'Éternel, ils allaient pour gagner ba âme comme bango par Christ, parce que biso nyonso yotoyeba ki Nzambe te voilà qui étranger na makambo ya Nzambe, mais tango ngonga ya Nzambe belemaki yango de biso tokoki kosalela Nzambe. Nde naza mpe kolenisa ndeko moko awa, le temps est arrivé, le temps a sonné, pardon, pour nous ndimela nkolo, pour nous luka délivrance, parce que onyokwami mingi. Et par contre, les thèmes les ténèbres ne régneront pas toujours. Alors, na oetali vision à la race bénie de l'Éternel, en tout cas, via Batu Ebele et Bonga.
témoignage ya makasi bato babika nzambe asala bamiracle na nzela ya ministère oyo nazoyeba bato bayebi pasteur Gabin à l'époque na nsima apesi mpe ya kibeli bato babandaki koyaka wana yango nabengaki nzambe akala et donc nzambe akala pourquoi parce que makambo oyo asala na biso aza kosala yango lelo mpe ya kosala aussi longtemps que mission na biso na esili te na se na moi la race bénie de l'éternel na nsima mikalu na nsima apesi mpe mikalu en tout cas bato bautaka de partout nazoyeba ya na bato bauta na kisasa bato bazouta ilmbamu bato bazouta oyo parce que na ntango wana vraiment tozalaki na kati ya bamédia e sango ya nkolo esungi ya onction akitisa kati na biso bato maboma bazobika nazoyeba bamemanga moto ya liboma bauta na ye ntina weso bakoti na avion bakanga ye singa me ayaka tosambela ye abika ti lelo aza envi aza na weso soki mpe akolanda biso kola apambola ye famille na ye eza na Brazzaville awa e na ntango wana bato baoloba me okisi yo nini non ce n'est que Jésus e na ntango tolongoli na mikalu toyaka kokóma na sali ya ex cinéma ebina boyebi après 4 mars sale wana yaki ya kopanzana na soliciteki e tobandi mosala ya nzambe wana na kati ya sale me badongolo miso kaka ya bato mokili bayaki na mbongo na bango basaliki bachasse biso bango baremplace kino toyakaki na dragage e témoignage ezali ti lelo yo oyebi ngai lokesika pasteur Gabin azali ntango mosusu oyoka pasteur Gabin na sango wana problème na minute oyo bakontakte ezali wana na posa nzambe apesinga mission moko monene mission moko makasi mpona bacouple mission moko monene mpona bafamille mission moko makasi mpona génération jeunesse ya lelo monde ya ténèbre eselege makasi oremarke lokola ngai bana mingi oyo bazokufaka lelo ezaka bajeune à fleur d'âge donc jeunesse ya lelo génération ya lelo eza sacrifié bana bazoyoka lisusu baparent te bana bakomi bakuluna bana bakomi bandumba bana bakomi balesbienne bana bakomi bapede me biso okolaka boye te mokili yango ezokenda mpasi donc du coup nzambe atalisinga alobi no benga bajeune te ya bango yango ngai mpe na nzela micro na ngai naza koinvite oza jeune garçon kopesa motema na satana te pesa motema na jésus yaka tosalela nzambe jeune fille bima na kati ya bozoba bolesbienne wana eza lisumu makasi impudicité eza lisumu makasi posa ya mbongo cupidité lokoso koescroke bato koteka nzoto mpona mbongo mpona telefone yaka yesu alingi yo yaka oyamba yesu masiya lokola kolo mpe obikisi nsima na yango okoleka na délivrance mpe kolo na biso akoyeba kosala kati na yo la race bénie de l'éternel eza mpona bafamille avec comme thème jésus christ est venu libérer les familles mingi babika na kati ya ministère yango nalingaki avant nakota na vif thème na nga les ténèbres ne réuniront pas toujours tokozonga na nsima régie tozwa nanu baservice tomona mission ya la race bénie de l'éternel depuis baannée 2006 2007 2008 2009 2010 na kati ya mboka oyo ndenge nini nzambe autilize pasteur Gabin nazoyeba bana ya tala ngai bana ya jamaïque ya bana ya libomi bameli bangi babongola mitima na ministère oyo lelo bakoma baserviteur de dieu meloko moko ifoyeba ete bato bakanisa pasteur Gabin asila te pasteur Gabin asila te nazosala mosala ya nkolo eleur na yo mpe ekoki oyaka tosalela nzambe yango wana na convie na bino tolanda nani baimage oyo nsima na yango na kokota na kati ya vif mateya na biso e na clôture na kotalisa lisusu importance nini ya koluka délivrance tozongi na régie tolanda mosali na yo kutana eloko moko te kutana yo nayoka diable a mission moto anyokona boye azoluta mosika vi na yo échange lelo koyaka ve eza bien ale bima soki balobaki osala eloko te apartir ya lelo kosala quelque chose apartir ya lelo osala quelque chose
bomoni maboko na inde bakanga siko puissance ya nzambe ezofungola maboko ezofungola maboko ezofungola maboko na makolo omoni force ya ténèbre force ya bandoki ya famille oyo bablobi ya nyoko ya makaka asala kiloko te ale makasi ya nzambe ekoteli siko ale efungwama. Voilà, Jésus est Seigneur. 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 Sois délivré. Sois délivré. Libala mondiete. Libala mondiete. Atekayo. Oya ya mpongo libala ya mutu. Oya balati ya baki ya mutu. Alibaki ya mutu ezika. Fuwa ya mutu ezika. Ilaba bali ya mutu ezika. Oya niyo sobatia na zoto lepe na moto. Alimoto na zabe. Alisanta na tikayo. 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 Alina kombelesu. Alina kombelesu. Alina kombelesu. Tikayo. Tikayo. Moto. Bima. Olio manga. Bima. Metika ngala bima. Bima libera. Bima avec feu. Zoto eza yote. Tika mwana moke. Wale zoto kwa mwana moke. Nyoso kutia na tolo na ya sanza molelo. Ebima lelo. Ebima. Nyoka ubalesa ya bima lelo. Weka mimi na mpeleni. Bima. Lâche. Lâche. Sanza. L'église fongola na miso. Onisela sika zonta. Onisika zonta. Azonta. Bima bien. Akele libela. Moto ezali awo. Akele libela. Akele libela. Tika toto. Akele libela. Ale moto. Ale moto. Akele libela. Lâche. Bima. Sirène ya village. Mariage na bilo ya butezo sila. Nazo kabola libala na yo. Soki ba palaki otango ati bébé. Soki akota ki na nzoto yo yebaki te. Soki za tante na yo abima. Soki za famille na yo abima. Oya kote na nzoto na yo. Oya kanjo balate. Oya kanjo botate. Satan lâche son corps.
des eaux. Tu es la reine. Laisse-moi. Tu dois fléchir les genoux devant Jésus. Non. Tu dois fléchir les genoux. Non. Le nom de Jésus est au-dessus de tout nom. Non. Jésus. Non. Au nom de Jésus. Non. Je te présente la croix. Non. Là, je suis avec toi. Non. Maintenant, c'est fini. Allez, tais-toi. Non. Tais-toi. Non. Au nom de Jésus. Non. Je te fais à terre. Laisse-moi. Mais va-t'en. Laisse-moi. Va-t'en. Le diable est devant toi. Il faut sentir le yambi. Soba yambi te kolongo ate yaba yaba. Yaba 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 yaba. Yaba keto de dolbi. Keba kebe leki makasi zwa simba. Ayo pe faut sentir ya yo simba. Simba yo. La fin ya komba. Début à victoire. Pour quitter ma camo bango balobate. Zamba lebina na limbi sabako. Yoso wana izalaki pour la témoignage ya Nzambe. Zamba le bébé sana nyoso basala yo. Alobina ngana ebso plisa. Sika motema na yo la pepele. Grâce ya Nzambe sala. Akosi eloko ya kati na yo bato baolinga yo te. Ne force pas que bato balinga yo. Oya boyo aboyo. Oya lingi yo kozala te lokola bango. Omoni te ndenge na famille na bino moto soka linga mata il faut babungisa. Il faut babuma ye. Il faut basala ye mabe. Mais yo ndo longi. Mais soit l'onction que Sabine avait reçue. La monnaie couronne na mutu na yo. Couronne. Élévation ça makasi. Et à makasi. Et ça makasi. Nzamba ye ko répondre à ma inspiration na lelo. Lelo za mokolo exaucement. Ondiongi Petro. Ozoki décision quand ça Nzamba tikio. Toka tikio te. Lelo ma prophétie ba ba prendre eso kotsama. Le soir. La main visible de Dieu touche quelqu'un. Ah papa. La main. Joseph a dit dans la cité, il m'a la prison, il m'a la valise dans la famille. Il m'a dit encore comme la cité. Joseph a dit dans la cité, il m'a la prison, il m'a la valise dans la famille. Yamba lumière ya jamais. Église moto na yamba lumière. Yamba lumière. Papa kaba binisi. Prophétie amen. Batimaye. Papa Cécile. Diba Maria Cécile. Diba Kufa Diba. Alléluia. Batimaye. Molili. Oui, bien aimé, Nyonso Olandi on est pour conscientiser bato. Oyo asalaka ezaka Nzambe. Nzambe asalaka. Okoki kozala ozo traverser moment moko compliqué à vie.
certes oluki pe solution oluki lobiko bon ekozala pe oluki yango te na bandako ya nganga na baeglise e ofatike lokola mwasi atangai makila bibele elobi asukaki alembaki okokoma ata mosu okomi koaccuse nzambe asalaka lisu te na baeglise ofandi na ndako mais toutefois ekozala ndenge wana te yo okokanisa ata mosusu ke pasteur no wana alembaki likambo wana te prophète wana alembaki likambo wana te ekozala mpe likambo ya temps ekoka mpe kozala ye ke eza na moto nzambe abongisi na kati ya basali na nzambe oyo kobika na nzela na ye oyebi ninive mpona ebika ezalaka na nzela ya jonas ntango jonas akimi nzambe nzambe akoki kochange messager mosusu akoki kochange bointel kenda mais telake jonas akimi nzambe mais sukasuka nzambe aponaka jonas message oyo nati mpona yo yali mpona lobiko ya ninive maladi eza na kati ya ninive guérison nango yaka na nzela na yo bokangami ténèbre eza na kati ya ninive moto oyo akobikisa ezala ya roi ya ninive bato ya ninive eza kaka yo jonas et donc eloko mosusu esalamaka ndenge ta mosusu lobiko na yo ezali epai ya intel te mais lobiko na yo ta mosusu dieu a permis ke yo kutananga ngai nani instrument pamba ya nzambe mpo nzambe asali grâce nde yango omoni ke jonas eya mateya na ngai te jonas akimi nzambe ake na maswangana amemi mopepe babe babwaki na mai qu'est-ce que dieu a fait lokola nzambe alobaki kaka ke ninive ekobika na nzela ya jonas abombi ye na kati ya libungu ya mbisi etango abombi na kati ya libungu ya mbisi omoni ke na buli ya jonas akoti na maso ememi ya tarsis mais mbisi oyo ameli jonas ake kosanza ye wapi asanzi na tarsis te asanzi ye directement kaka na ninive esika likambo ezalaki olandaka none baémission ntango so etusheki yo te mais ntango ozoyoka ngai c'est comme si nzambe azoloba na yo ke omoni situation na yo wana oza na kati ya libulu oza na kati ya zamba oza na kati ya nzungu ya famille yo ndenge ozali wana bayimbisa yo babebisa yo balakelo mabe baloba makambo mabe oza na kati ya lisuma oza na kati ya mobondo conséquence na yango ozovivre rejet moto akomona oyo azali te moto akolinga yo azali te moto akopesana pembeni na yo azali te moto akopambola yo azali te moto akosalisa yo azali te partout ozokende osalaka lokola moto asalaka te obala lokola moto abala te osambelaka lokola moto asambelaka te osalaka bavoyage lokola moto asalaka bavoyage te osimbaka mpe mbongo me lokola moto asimba mbongo te ya quelque chose qui ne va pas yango nzambe apermettre oyoka ngai omoni olingo obima na libala kobima na libala te fanda na libala omoni ofandi wana olobi na osambela esu te non nzambe apesi yo moto ka ndenge ozoyoka ngai ozala bakomba makasi bandoto mabe nzambe apermettre osuivre ngai nayebi te na keli ta est-ce que olali te est-ce que ozala mawa na motema ntango ozotala vie na yo oza komiyoka mawa mosusu mpe akozala na likati soki boye nakufa na ngaka na nayebi so osenga liwa osenga liwa mpona est-ce que bayebi soki nzambe alemeli likambo na yo te elekama temps epuis ntango nde ekoki ténèbre erenie na vie na yo bien ténèbre erenieki na kati ya ninive me nzambe atindi mosali na ye alobi bien ntango jonas aboyaki nzambe akoki kochange messager mosusu me alobi te eza kayo etango akendeki atesango malamu ninive ebikaki bien aimé toutefois yo kozala oza en bonne santé mais tu es malade maladie na yo ezali charnel te maladie na yo eza spirituel eza caractère spirituel déjà même na bandoto ezolakisa yo tu es malade identité spirituelle na yo eza malamu te ezo nécessité basoigne yo et moto akoguérir yo ce n'est que Jéhovah Rapha Jésus Christ qui est capable ya kosoigner yo parce que maladie na yo okomolia bile ya butu okomobota na butu okima mbango na butu balanda yo na butu esprit no eza tranquille te ezoyengayenga oza malade maladie mosusu eza nini oza na kati ya bamaladi moko psychosomatique ame na yo eza malade susi elongwaka te mawa elongwaka te amertume elongwaka te na kati ya motema na yo ozotanga makila
osala ba problème oyo okoki ko expliquer na moto te. Donc ndenge ozali wana mpona exprimer douleur wana okoma noka sui bato bakamba kozokonda oliaka te okoma na solitude okanga bino moko na chambre oke na kwa na yo soit oke omela masanga mpo obosana tu es malade. Banimero yango wana banimero yango wana benga pasteur Gabin naza na Brazzaville luki esika nazali na minute oyo toakutunga baprogramme nana na kati ya retraite lananga na esika ya retraite tokolandolo ba priere oza attaqué na badémon bazoluka mabe. Et donc je disais nazotalisa mingi bachrétien rétrograde oyo nzambe asalaka te na tiki nzambe asalaka te nazongi nake na ngai naki te zongela nzambe nzambe obengo na nzela na ngai. Bien aimé oyebi mpona bahébreu babima na kati ya boloko kibowumbu na Égypte esengelaka Moïse chaque homme de Dieu à sa grâce. Mais au moins que même Moïse a boya qui est tinda nzamba kolo bon comme yo boy passé Moïse a dit nzambe en tout cas ngala kukalanga te soki bo changer luka mutu nzamba la bité kaka yo c'est que nzamba yebi eloko nini ya teki na kati ya Moïse pour na peuple onibi nzamba permettre de suivre nga parce que ayebi likambo na yo ayebi likambo ya famille na bino ayebi likambo ya couple yango a permettre olanda ngai mpona soki tokutani soki nazwi temps ya koprie mpona yo obika. Ntango Moïse aboyi mission nzamba koloba tete bon ça va okolo boyi yo fanda nazo mutu alobi te kaka yo Moïse alobi mena okende kuna baotuna ngai nzambe na yo nani kombo na ye nani abi kende koyebisa bango je m'appelle celui qui suis oyebaka teke kombo na ngai je suis nazali yebisa bango nazali. Mais elembo nini sini nini bakola bakoyeba eke yo nde otindi ngai nini osinga na maboko na yo kana bwaka na si ya bwaki ebaloli nyoka abi Moïse kobanga te simba nyoka wana na mokila asimbi ye na mokila ezongi lingenda. Donc esukasuka nzambe alobaki na Moïse alobi je te fais Dieu devant Pharaon. Et toyebi comment est-ce que Dieu a utilisé Moïse puissamment pour la sortie ya bana wana ya peuple wana pardon na kiboyo yango nalingi naloba likambo na yo elukaki na pasteur Gabin ozala pasteur ebele tuna moto na grâce na ye na pambolaka nzambe ntango namonaka nzambe autilize ke ndeko mosusu abengi na tel ministère azoutilize na quand je vois comme ça je dis oh gloire au Seigneur. Et j'ai toujours dit que chaque homme de Dieu a sa grâce otikola na baimage comment est-ce que nzambe asalela na kati ya pasteur Gabin. Alors bien aimé yoka Bible eza kotalisa na biso na ton messianique. Ésaïe chapitre 8 verset 23. Verset 23. Bible le dit, mais les ténèbres ne régneront pas toujours sur la terre, où il y a maintenant des angoisses. Si les temps passés ont couvert d'opprobre le pays de Zabulon et le pays de Nephtali, les temps à venir couvriront de gloire la contrée voisine, la mer au-delà du Jourdain, le territoire des gentils. Yokasiko chapitre 9. Le peuple qui marchait dans les ténèbres voit une grande lumière. Sur ceux qui habitaient le pays de l'ombre de la mort, une lumière resplendit. Alors, c'est quoi les ténèbres? Même au commencement, la Bible dit, les ténèbres couvraient la terre. Et quand Dieu arrive, il déclare que la lumière soit et la lumière fut. Donc, na kati ya ténèbres. Et celui qui est na kati ya ténèbres, tout soit na molili. Mais sauf que ténèbres, est un royaume. Et un bokasi moussus. La Bible dit, il dit que la lumière soit et la lumière fut. Au moment où il est à Pâques, Bible le dit, tango yesu azo kata pema sur la croix, il y eut ténèbres sur toute la terre. Ce qui signifie que lui qui était la lumière, pour la nini ténèbres, et monisami na mokili mobimba, pour na mokolo yesu ako sekwa, aya kulimwisa ténèbres.
tozwi na kati ya Éphésiens chapitre 6 verset 12. Kuna bazotalisa biso, nous n'avons pas lutté contre la chair et le sang, mais contre les dominations, contre les autorités, contre les esprits méchants dans le monde de ténèbres. Alors, donc, nalingi o comprendre l'homme. En dehors na mokili oyo tozomona oyo, il existe un monde invisible. Il existe un monde de ténèbres. Et eza na kati ya ténèbres, eza na chef moko babengi Satana. Parce que makambo ya mabe esalamaka na kati ya ténèbres. Yango makambo ya mabe esalamaka na kati ya molili. Et tango tokweyaka butu ezalaka makambo ebele. Na kati ya butu basataniste basala mosala na bango parce que bako se sentir mieux bali bato baza ko appartenir na monde ya ténèbres. Et mosala na bango ezali nini? Na kati ya molili pendant la nuit bakoyaka koluka kokanga bato mpona bamema bango na boloko oyo ya monde ya ténèbres, ya monde invisible. Et kuna na kati ya monde invisible, bien aimé, makambo eza kuna. Bien aimé, omoni vie ya moto, yo koki omona ndenge omonaka ono te na talatala odémarre ki voiture okei osalaka boye nzoka kuna babwaka na kati ya kasho ya ténèbres. Et vie ya moto oyo eza na kati ya ténèbres akosubir eloko babengi kobo manipulation. Et na kati ya ténèbres bato basangana kuna eza bato bazali banani collaborateurs ya Lucifer. Il y a des satanistes, des sorciers, ils sont au service du diable, c'est-à-dire le diable a utilisé pour le mal. Parce que le serpent étant rusé, a même des ruses dans mon qui. Et mission du diable, c'est pour faire souffrir le monde, pour faire souffrir, pour tuer. Parce que le monde a ténèbres, le camino makila. Il y a un moment que moto avant ba bomaye travail ba côte ça qui est dans labo, il y a ténèbres. Et quand on a quatre à labo ya ténèbres, bah qu'on injecter maladie. Au moins on a balaka kaboui, motoko malade. C'est des choses spirituelles, là, permettez-moi. Alors, motoko malade. Et toutefois, moto on a quoi que dans la vie, bah traitement est normal, mais traitement est aussi batté. Pourquoi? Parce que nakati naye, bah injecter déjà venu, bah injecter le coup la poison mon spirituel. Nakati ya sorcellerie, bah si bah bébicier, pourvu que traitement ne se rencontre dans notre toana et qu'aussi batté. Et du coup, na mokili à toi na bateau peiné bazomio comme sans raison. Et na bateau peiné à bazana kati ya malheur. Et ça na kati ya bateau peiné à posa mokili à l'issue. Mais bah il va ratina. Bien aimé, vie na eu ezala qui envahi par les ténèbres. Na ténèbres wana ba memilo ba démon. Ba démon na kati ya ndako na yo bazanisa ka okimia. Kati ya ndako bofandi, c'est comme si on dirait bofanda kabine ebele. Bolani likola mbeto, yoko katisa omona likola on dirait bato msu bondo, bokomi serré na mbeto. Na kati ya ndako na bino ba mystique moko bizarre. Oyoka likola muto tambola na azo tambola na kati ya salon pendant que bolali. Oyoka kuna basali ezo ningana. Okatisa même peut-être que poko. Oyoka pe ndenge bato bazalaka likola table, fourchette ezo taper, gamin, l'assiette, tout ça, on n'arrive pas à comprendre, mais c'est quoi? Et du coup, chair de poule. Et nous sommes des alliés à l'aide. Baso tel c'est que bah gens y a ténèbres bah continent. Et bah signe y a n'importe voilà ce qui est bandit. Yo comme on a que monsieur a diable y a ba âme. Donc abako côté un esprit de mort moko et ouais n'inga bo pression satanique, bo pression démoniaque. Bah même bino kilo vie de prière et ça. Ba memi bino kilo bokeleke église ba pelisi bino moto moko ya bandoki koswa na moko ezalaka, c'est-à-dire ceux qui boko zala en paix peut-être un jour ou 2 jours, mais le reste moi si na mobali koswa mutu koswa maloba mabezo bino mais bosoyi bate oppression ne utiwa bosoyi bate ke nini provoquer bino lokwa et la kati ya provocation du coup bana bakomi kopela na kati ya provocation okubisa monde a ténèbres provoqué et l'amour si le la monge moko mon peuple moko na kati ya ndako ya kuswana et du coup yo komona na kati ya ndako moko ali boko binemi boloba na kate moi sina mobali
vous trouvez que normal, ba moi ebele, boso lo banate, na mbeto bopesi mikongo, boso comprendre te, boyebite likambo uche, nde kuna ba agent ya ténèbre bakote bino na. Ba agent ya ténèbre tango bakoti bakomema ba signe ebele ya mabe, okomona bokauki ekokota na ndako na niveau moko que vous n'avez jamais connu. Et ceux qui vont comprendre, vous discerner, vous allez voir que vous avez l'examen d'épreuve. Non. Nous, il faut que vous voyez, les Cambodges, ils ont été, nous, tu peux ça, les solos et Jonas. Au moins que ma soie en est au Kende, la navigation était bonne. Mais du coup, tempête, mon comme a caché télémi. N'attends, tempête, on est télémi et soulever ma vague. Et du coup, conséquence, ma soie est comme au Dinda. Ba marchand là qui on va commerçant parce que ba marchandise d'abord va savoir qui obligé soit dans moi capitaine on a quatre balé nous peut mabe capitaine à sécurité à télémi à tout ni bateau ba collaborateur qui nous attire ce malheur ba comment nous kaba yeba tout ça la kaboite et du coup yo peut faut comprendre que na libala na bino ça la kaboite yo na bana boyoka ni ça bozaki na bino bien mais ténèbres depuis ténèbres bakoti labo balobi to tindela bango mfutement ya koswana ata bato baswana ata bato balobana te ata binemi ezalaka te oyo ya bino ekomi likambo mosusu papa na bana boyokani ezali te mama na bana koswana e mabe eza nini papa omoni eloko mosusu bakoki lotelisa kuna elomino bino eza ndoki kindokino eza nini olobaka tro mabe olakelaka bana mabe na niveau moko ezalaka te ntango so ozosala mo inconsciemment mais ntango ozolakela bana mabe efungoli porte sikoyo efungoli porte na ndoki ya lopango na ndoki ya quartier na ndoki ya famille parce que yo moko oteki bana bano tobotaka role na biso ezali topesaka bana monuka kozwa topenirke bana tosambelaka mpona bana nzambe atinda biso te mpona oloba te na mwana ayo kuna kobala te azobo oyo ozela okufa ndumba moko boye moto azoloba boye mama oyo ye moko aboteli mwana akomi lokola mbanda na yo me bosoyeba te ke ténèbre ekotisi esprit wana nyonso wana kopuse bino na bamaloba mabe na kati ya kanda oyebi meme bato ya mayele balobi la colère est une courte folie parce que moto tamba na kati ya liboma aosala désordre makambo osala koyeba te e yo lokolo wa moto akanda eloko mabe epai na yo wa moto akanda mama tika kanda papa tika kanda na kati ya kanda okozwa décision moko boye apres otile moko na litama nana atindaki ngai me moto atindaki yo bajo ya ténèbre bana kati ya ndako na bino e du coup ememi bino mokauki parce que mbongo elingaka makelele te Saint-Esprit ayokanaka te na koswana tellement koswana eleki ata so bosangani boprier priere na bino eza na place te parce que le Saint-Esprit est attristé. Le Saint-Esprit est attristé. La Bible nous recommande n'attristez pas le Saint-Esprit qui est en vous. Bible ezoloba na Corinthiens que etongo tandelo na kanda na yo te et ne donnez pas accès au diable. Yango nazoloba combien de papa kwa kiasambelaka yo moko pesi accès na diable molimo na koti. Mama yo moko sambelaka opesi accès na diable molimo na koti na ndako mon pepe mabe koti bana ba conséquences ko bana ba ko échouer na l'école. Bana ba ko linga sur l'école te. Bana no baki mayele. Mais lokolo pesi accès na diable molimo na koti ayibi mayele ya bana. Mona comme le quoi zoba okene na classe on donne les leçons, on explique, l'enfant n'arrive pas à comprendre pourquoi parce que les agents du ténèbre sont rentrés dans cette maison là bah qu'on quoi attaquer génération à bas au fond mon porte tellement le belakabana mabe wala mona moko a supporter que balobana yote mona comme a ko préféré a que no tambola na ye o tambola et pousser à ko yeba na ni bali a ko sala na makambo kili alors déjà na bas âge bana lelo génération à lelo ba ko yeba mibali parce que ba parents doivent protéger bana te yoka soit ta leçon et pas il y a une mère poule soit tata ndeko auto bota avant bota
abongisana ndako abota bana. Ye okomona ndeke wana aokende koluka ya kolia ntango akoya nango akolesa bana na ye. Esuka alesi bana na ye, okomona ndeke wana akomi koyekisa mwana ndenge bapumbwaka. Okomona mwana ndeke apumbwe moke, mama ake aramase azongisi, apumbwe moke aramase jusqu'à ce que mapapa amona ye makasi. Mpona ni parce que mama azosala mosala na ye jusqu'à na pa moko boye, mpona lobi soki mwana ndeke wana ayebi kopumbwa, ye moko siko akoyeba ndenge nini ya kokende kozwa biloko ya kolia. Et donc, porte se efungwama, accès na diable epesama. Ne donnez pas accès au diable, mais opesi accès na comportement na yo, na basala habitude na yo. Ne donnez pas accès au diable. Yo wana okozwa médaille magique, yo wana okozwa talisman, yo wana okozwa eloko nganga pesi oti na ndako. Depuis biloko wana ekota na ndako, porte ya monene efungwami, esprit ya mabe ekoti, bana bakomi kobela, mwana liboso akufi, ya mibale akufi, ya misato akufi, esprit de mort eke à cause na yo pesiki accès na diable. Ozoluka mbongo ya makila, ozoluka nayebi te promotion, soit élévation, succès ya ndenge satana, opesi accès na diable. Lelo bana bakombela maboma, lelo yo kati ntango balobaka kuluna. Ce sont les esprits. Eza ba esprit elati bana yo kanti mwana aza normal, o conscience de moto ezali ndenge tomoni bana basali mabe na mboko. Oui, coup de chapeau, l'état atelemi. Mwana azoya kopasola moto lipumu mpona mwana ndenge mwana akanakati. Pensez-vous que mwana wana aza animé na esprit pene ya bomoto? Non, bana bakomi animé na esprit mabe. Mais sikoyo faut koyeba esprit mabe yango euti wapi kozala euti na biso baparent. Bitambola na yo, bilukaluka na yo, bacroyance na yo, bascience na yo, bamagie na yo, loge na yo, nde ekomisi makambo. Soki okonstate na famille na linie moko bato babela maboma, ezala mwasi, ezala mobali, ezala bana mikili maboma, luka ya un hôtel du diable na kati ya famille. Eza na moko oyo azali agent ya diable, oyo akotaka réunion ya monde ya ténèbre, oyo afandaka table moko na Lucifer, bapesi ye nyonso. Mais au retour, l'esprit ya ténèbre ekoti libongo na famille. Et on constate que bato pe bakufaka na ba maladie moko mystique. Mystique, c'est comme ça que le diable fonctionne. Maladie moko donc, non, liwa moko en tout cas compliqué. Les ténèbres ne régneront pas toujours. Na même yo message. Ténèbres régner na famille ya bino. Bokundi pe mingi. Ténèbres régner na famille yo. Et même ba divorce. Bato ba perte ba poste ya misala. Et même échec. Bana ba zokal sous examen. Et même ba perte belé, pour perdre trop. Au moins même moi ça me dit na kati ya famille on a dit à que bota boisu moi ndete. Qu'elle passe 9 mois ya pamba perte. Bo perdre le pambo qui d'érosion. Bo perdre biloko nyonso patrimoine ezalaki. Mbongo ekeka bo se dissiper. Ténèbres memeli bino, déception na vie, échec na vie, souffrance na vie, malheur sur malheur, souffrance sur souffrance, servitude sur servitude. Nauta oloba moto asalaka lokola asalaka te. Moto asala bozwi lokola moto ala bozwi te, ojure ke nango te. Ojure ke nango te, tu n'es pas en paix. Yo, est-ce qu'il y en a qui tu n'as pas la paix? Pourquoi bato mosusu mpona olala bango ozoba somnifère? Pourquoi bato mosusu bakoma mingi kosomnifère d'alcool? Bakoma kose droguer tellement makambo eleki trop, yo oza koenvie ye, aza na ndako, aza na bavoiture, aza na bambongo, mais alalaka te, aza na problème. Ténèbre ya na recherche na ye. Azwaka eloko anga na Lucifer. Alingi kosalela Lucifer te yango Lucifer azolanda ye. Na kati ya ténèbre, moto oyo aza poursuivi na ténèbre. Bien-aimé, akolotaka bandoto ya mabe. Est-ce qu'il y a kana yo te? Olotaka bandoto bazolanda na mbanga. Olotaka bandoto libu. Okoyi na kati libu moko pa pamuki na sursaut. Motema ekoma obeta yo. Kaka bakoshe mare osalaka.
accès eutaki eloko nini ya satan bwana nango na kati ya chambre ndeko otala biloko nakota partout eloko nini bakunda na lupango bino bofandi parce que vous ne vivez pas en paix nini yango ténèbre etia bino na kati ya chambre batie bino bacaméra de surveillance ya monde ya ténèbre eza invisible omonaka te batie bino baesprit de contrôle makambo osali na kati ya kobombama lobi ebimi poise likambo oyokani ya tokosala bolobi soka kuna monde ya ténèbre ekapte nyonso bazwi information lobi baki ocrée bablocage dossier ekambami mais pourtant dossier akokena bien et pourtant promesse bapesaki ezalaki malamu mais du coup makambo epusani excusez makambo ki obeba nzambe alingi yo yango bible elobi na temps messianique na temps Esaïe la Bible dit les ténèbres a beaucoup régné. C'était une promesse, une déclaration solennelle. Et c'était le temps de Dieu. Quoique les ténèbres ont régné, mais il est dit, les ténèbres ne régneront pas toujours. Et Jésus-Christ qui est la lumière, ayakaramoki. Nazo bon de l'ensemble, que ténèbres yo vivre na nzela ya mosala na yo. Ozala ba mauvais souvenir. Okutana bakroka jombe ebele na esika ya mosala basali yo makita bakomplot bakosi yo makambo ozwi bablame ozwi bamise a pied bandenge ebele grade emataka te parce que eza na baagent ya ténèbre esika bosalaka kuna kote na bino soki oza na ngambo na bango makambo ekosimba mais lokola yo na ngambo na bango te yango omoni basali yo makita complot jamais moyen bénéficier na baavantage mosusu oyo ndenge baninga bazwaka na esika ya mosala parce que baagent ya ténèbre bazali wana bati okana yango omoni soki okuta na biloko ya ndenge wana nini yo okosala na na secret opesa yo afin qu'un jour babanga yo babanga nzambe na yo na esika ya mosala bamona sikoyo ntango lumière ekoapparaître baavantage nini catégorie na yo ndenge ekomata na vitesse moko comme jamais mais kobenga na telefone te jamais en fait benganga na telefone mpona oyaka tokutana nana makambo akoloba na yo yaka te kofandi na ndako papa prie pour moi non nakoki na ndako prier mais niveau ya combat to niveau ya arrangement ténèbre esali mpona yo eza bapriere ya mike mike te ezaka bapriere ya notre père te ezali ka le fait ya kotia babougie oti mungu wana te ezali combat. Nous sommes au milieu de deux royaumes en conflit. Le royaume des ténèbres et le royaume de la lumière. Le royaume de Dieu et le royaume de diable. Et s'affronter de toute la paix. Et lesquels qui sont les victimes, Bikela Mounazambe. Et bateau bazako sans bois. Et ali bateau baza sans Christ. Sans lumière ya Nzambe. Wana kati ya molili. Badossier na yana kati ya molili. Bibala na yana kati ya molili. Activité na yana kati ya molili. Bafere na yo eza na kati ya molili mbongo na yo bakangi yango na monde ya ténèbre yango omoni bafutaka mbongo na yo te ifo luka biso tobondela mpo na yo lobi lobi bafutaka mbongo na yo ozoteka biloko mapango ozoteka wana bandako ozoteka wana ezosomama te bakami ozoteka wana ezosomama te boutique na yo bien aimé ténèbre enenanena kuna permette moi le terme mona kosomba biloko nani ya kosomba okomeka solde na solde solde na solde parce que molili ekoti na te ekoti na magasin molili ekoti na structure na yo lukaka mbongo molili ekoti na camion na bino esalaka transport ekoti na babus na bino molili elati elongi na yo molili elati bozwi na yo molili elati avenir na yo molili elati vie na yo mais Jésus Christ qui est la lumière alobi na ngai nayebi so les ténèbres ne régniront pas na suki awa lelo mais avant générique fin pour l'on service à délivrance. Pourquoi tout ça service parce que Dieu nous a donné une mission. Christ est venu libérer les captifs par nous, ses serviteurs. Il est apparu pour détruire les œuvres du diable. Ténèbres, même sorcellerie, macasse. Zamba pambola yo. Tobonde. Kolona sambile pona batoba yo kingai. Sika été conscientisé moko na moko. Pesa bango makasi tokuta na feki soki tokutani
yo ndoza lumière bosunga bayebeli apamboli balandi nyonso apamboli chaîne oyo nzambe apambola bino na kombo na Yesu amen. Alors donc bacontact eza wana nazozela bobenga mais kozape te kochange te natiki olanda nano mwa séquence oyo ya badélivrance avant générique fin après obenga ngai nani pasteur Gabelani visionnaire ya église la race bénie de l'éternel nalingi bino mingi nzambe apambola bino baye merci. Il fallait même pas toucher pour éviter les points de contact. Il y a des choses qui sont bon, est-ce que tu as vu le temps normal? Tant qu'il y a la normale, vous savez le voir. C'est un village. On se dit comment
Jésus, tu as vaincu la mort, terrassé les démons, emporté mes souffrances, tu as gagné. Jésus, tu as vaincu la mort, terrassé les démons, emporté mes souffrances et tu as gagné. Tu es descendu dans la tombe, ravi les clés, libéré les captifs, tu as gagné champion. Jésus, tu as vaincu la mort, terrassé les démons, emporté mes souffrances et tu as gagné. Jésus, tu as vaincu la mort, terrassé les démons, emporté mes souffrances, tu as gagné. Jésus, tu as vaincu la mort, terrassé les démons, emporté mes souffrances et tu as gagné. Tu es descendu dans la tombe, ravi les clés, libéré les captifs, tu as gagné champion. Jésus, tu as vaincu la mort, terrassé les démons,